Kokabola, kokabola na français elakisi kodiviser, et puis yango mosusu elakisi kopartager. Ntango bakokabola, nayebi ke bokozonga ti ke makambo kokabola nabeni mingimingi na bandi makambo ya kokabola. Tokabola mayele, tokabola makambo ya motuya. Surtout nga nakanisaka bilenge, bana oyo bazoya, mpona moni na mikili awa esika tozali, bazali kokabolela bana na bango makambo ya mayele, mais biso tozali kokabolela bana na biso makambo nini? Yango na nga nakolekisaka ntango na kokabola mayele. Opération moko ezangaki awa na bango nyonso, opération moko ezangaki awa vraiment, na bacommentaire bochat, botya na bacommentaire soki opération oyo na lingala tokoki kobenga yango nini. Ngai nakei koluka soki ntsene monga bazalaki balinga bayebisa ngai na kotala na kaye na wana ya mathématique wana. Bino mpe boluka ti boyebisa ngai opération oyo tokoki kobenga yango nini. Baopération ezali ebele, bisaleli ezali ebele na mathématique. Ntango naleki na mathématique, makanisi ezali ete toyekola mathématique na bozindo, kaka awa na Facebook te, kaka na YouTube te, na kelasi esika ozali kokende. Nalingi bilenge yango baki mathématique nabeta yango kitoko. Yes, donc parce que mathématique, bachiffre wana, so ekoti yo na kati, okoma kocalculer, okoma kokanisa mwa mbangu, ozala mwa ba flexibilité moko boye ya makanisi soki oyebi baopération ya mathématique. Na nsima ya oyo nakozwaka mo baexemple ya mike mike nde nalobi awa te. Okanisa teke naosala chapitre e algèbre, tobandi na boye bafraction te, naopesa courant te. Oyo ezali bapréparation na nga moko personnel mpona makanisi na nga oyo ya mikolo ekoya kuna. Nakanisaka nakóma molakisi na etelo ya likolo, na bitelo ya likolo efo nakóma molakisi mpona kabola mayele na bilenge quoi. Alors après oyo toleyaka mo badémonstration moko ya mike mike ya arithmétique et puis compitele kote wana ndenge mana kovanda. Soki nakomi kota compitele, nakanisaka mingi papa, nakanisaka mingi papa Kiyambo. Soki nakomi kota compitele, parce que apesaki biso ngolu na ndako tozala na mwa ordinateur, toyeba mwa Word, kokoma mikanda, toyeba mwa Excel, kosala bacalcul mathématique. Malgré tout, Access okotisaki moke, mais naolandela yango déjà. Toyeba ba PowerPoint, yango lelo toye nango na Microsoft, ezali na Google, ezali babengi yango Google Sheet, babengi yango Google Doc. Donc biloko wana to wana ifo toyeba yango, eza nango simple. Après mathématique, tokoleka na computer. Na bobongo tozokabola mayele. Yo soki okoti te, ndeko, olanda ta na nsima. Ozala bien à suivre.